Mbote na bandeko na biso nyoso, ubo mesana kola nanga masawa awa na Facebook. Na zongi lususu muke paske aktualite zo senga. Muke muke to zonga ka, to solola, kaka makamamboka. Surtout toza nanu na makambu oyo ya IDPS. Bon, lelo tomoni ke swaliza Marte Fayulu akutane na Tshisekedi, bakutane na Tshisekedi lobby. Bon, masoloni ni basololi ngai na yo toyebite. Bon, tokoyeba je crois dans les jours à venir. Mais tosala mo analyse na biso moko, na ndenge nini Martin Fayulu akutani na Tshisekedi, n'est-ce pas? Bon, biso nyoso ndenge toyebi, bango nyoso baza na kata opposition na Martin Fayulu na Tshisekedi, Bon, na ndenge biso nyoso toyebi et que Martin Fayulu azali contre dialogue et Tshisekedi azali pour dialogue. Masoloni bakutani ba solo la moko pour moko contre ngana yo toyebite. Me bandeko, il faut pas tobosa na ke na kata politique mutuna mutamona kana mo intérêt na ye, n'est-ce pas? Ah, Martin Fayulu akeko kutana na Tshisekedi parce que d'abord il vise ses intérêts à lui. Ba intérêt na ye ezali nini sikoyo? Pourquoi? Parce que lokola Tshisekedi, bon azana mwa ba nungu nungu Tshisekedi na kati ya IDPS deja ba na kata nungu nungu bino moko boyebi ke IDPS koma mibale IDPS koma IDPS o itikali ya ba Tshisekedi na IDPS mususu oyo moleka koti na kati wana ezali officiel n'est-ce pas mais eza officiel ke ba IDPS koma mibale bon Martin Fayulu ya za komona nanu intérêt na ye. Intérêt na ye ça veut dire comment est-ce que lui il peut venir récupérer ce qu'il peut récupérer dans ce désordre. Vous voyez? Je vous assure mes chers amis, politique est zande bongo. Moutra mouta talaga nanu intérêt na ye avant. Avant toko talan li solo o na ye se mouno ninge peut-être Martin Fayulu azo ke noko retire atala. Soki ye pa oki ko récupérer o yo akui ko récupérer na kata situation ya désordre. Ça veut dire peut-être moi ba voa ya batu o yo basa ba Tshisekediste. Soki Tshisekedi alobi peut-être a soutenir Martin Fayulu. Batu na yo wana nyoso o ya ko pesa signe ba soutenir Fayulu bako ki ko soutenir Fayulu. Donc Fayulu d'abord regarde ses intérêts. Mais pour vous rappeler et pour nous rappeler nanou monsieur Fayulu parce que là il regarde ses intérêts mon tata ba intérêt na na ko blâmer été n'est-ce pas il y a pas longtemps Félix Tshisekedi mais parce que soi botale pena ba désordre o e bandi boza eza mingi mingi za Félix Tshisekedi a batami sikoyo parce que ayebi ke make si sopani donc maye sopani make si sopani ba yite nini ba ko récupérer le susu makambo oyo les gens la pensaient que ça c'était de la blague babandeka muke muke dialogue dialogue la peuple zo koloba non dialogue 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 les gens attendaient pensaient que c'était seulement Félix qui parlait de ces dialogues et pas monsieur Tshisekedi maintenant ba yoki yango na munoko ya Tshisekedi wanande vraiment ko makamnyo se beba ki parce que wanande maki e sopana ki ozomona ah siko maki si e pasuki maye sopani maki e pasuki Félix Tshisekedi abatami parce que azaki na media ya pas longtemps chaque semaine azalaki na media vous voyez nous allons au dialogue bere n'est-ce pas il venait vous dire tous les jours les choses n'est-ce pas tango maki e pasuki Félix Tshisekedi asali nini abatami aza siko wapi toyebite soka batami na kata ba blanketi soka batami wapi toyebite n'est-ce pas muta tikali ko sala propagande na e bato bazana na Facebook awa ba comment on les appelle ba fanatique ya Tshisekedi nde batikali ko sala musala Félix Félix azaki ya pa longtemps zo sala zo makelele tozo mana li solo oyo e komi ndenge nini. Il n'y a pas longtemps, awa, Félix Tshisekedi na IDPS na bango, ba yebi saki biso, balobi na biso ke, ils n'ont pas besoin de l'opposition, pour ba gagner ba élection, ba na biso opposition te, ils peuvent remporter ces élections eux-mêmes, IDPS est capable, ils ont utilisé même des gros mots, IDPS est capable de remporter les élections sans qu'on soit l'alliance na opposition. Ah bon? Vous pouvez remporter les élections sans faire alliance à l'opposition? Ah bon? Ah voilà! Vous savez que ces gens ici, ils ne pensent pas. En 2011, vous savez qui alliance était? Vous savez qui
kaka na Bercyt hein aneo elusu bo bandele so masolo ke boki ko sala alliance c'était bo, vous n'avez pas besoin de faire des alliances pour remporter les élections mais lelo bondimi ko kutana na Fayulu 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 vous me nous parlez de Fayulu hein boutika bisoto seka boutika bisoto seka bomoni oyoko e komi ko lakisa ba signe desperation hein. We are desperate. Tshisekedi akoma ki wana na Belgique ya ba so medico. Depuis Tshisekedi akoma wana na Belgique, opposani ya mona e. Opposamo kwa mona Tshisekedi. Pourquoi? Mapeka likolo ya Félix. Nous n'avons besoin de personne pour remporter les élections. Nous avons besoin de personne pour remporter ces élections. Ah bon? Donc le ndé boye bi ke boza, bo ki kondima siko ba visiter ba banda ko visiter Tshisekedi. Hein? Parce que beaucoup mi desperate. Oh, et là, qui si vraiment qu'ils a dernier coup de sifflet. Hein? Ce qui m'a évité donc, bah, signe à faiblesse, et nous, yango, oyo. Hein? Vous avez réussi qui? Bah, tu n'as pas y a eu des pestes, bah, ça, on commande à poto, bah, ça, on l'a comme on a tissé Kedi. Moutouté, on l'a comme on a tissé Kedi. Ah! Ah bon? Ah bon? Mouké, boye. Muto mwona ika kachisekedi oyo zalaika kakaleb oyo ya anero ya kabila nde akoma kina Belgique ya pa lonta awa avan chisekedi pendazo wa confidence nyoso ya kwebi sabiso kia ifoto kende dialogue eza kaleb nde bakutana kina chisekedi kaka bango ya batia kabila nde bakutana kana chisekedi na poto me mutu msu zalaiki permi kwa mwona chisekedi te opposant mon côté, c'est permis comme on a Tshisekedi. Bakoko ma bonne porte, bakobe nga chise, luka Tshisekedi, luka Tshisekedi. On ne peut pas voir Tshisekedi parce que Félix a dit que okay, nous pouvons remporter ces élections sans vous. Les lobo komi ko yeba ki boko ki ko remporter élection té, boko mi ko consulter ba Fayulu. Hey! Tambola la mokilo mona makambo, Na batu oyo ya Tshisekedi, surtout mama oyo kutu peuple d'abord. Parce que peuple d'abord ko yenda tikali siko ko sala musala ya Sony. Oyo babenga o proxy job. Omwende musala kagame sala ka ya bamindele na Grand Lac ko. Kusala ba musala ya salité, Donc mama peuple d'abord na bino wanande atikali siko ko sala musala ya salité ya IDPS. Parce que IDPS siko yo ebungi, Félix Tshisekedi azako bima chaque semaine ko betela so mama solo, Félix Tshisekedi aliye kwa abungi, kwa ebi ke make sopani. Na natikali ko sala jalelo na Facebook, mama peuple d'abord. Mama peuple d'abord na bino oyo, il y a pas longtemps, cette dame azaki ko koma mikolo nyoso na Facebook na ye. Yeah, Fayulu, yeah kanisi, yeah uti kaka ko yasika bakanisi bakokoma likolo ya IDPS je ne sais pas quoi Fayulu lui c'est qui azalaki on a conflit na bakombate mbele ya Europe oyo bazaki ko soutenir Fayulu parce que Fayulu azaki mo ba plan na ina Europe tama koma kiwana mama wana azaki ko koma mikolo nyoso Fayulu la oh Fayulu wana Fayulu c'est qui Fayulu lui pèse dire quoi kuna IDPS erere ye wana mama wana baluki lelo akomisi Fayulu mutu malamu Fayulu leloko mutu malamu pona nini? Po Fayulu akutani na Tshisekedi. Donc Fayulu abimi mutu malamu lelo. Me boza ba ndoki. O ki ndoki. Non, vraiment. Politique yango pete, to sala kangona no er moko. Il faut nanu, tala avant, o sala one step ahead, donc sali un pas avant. Sala nanu moi pas de en arrière ya quelques mois. So ye zakita, ya quelques années, to nye to comprenne, mais sala nanu ya quelques semaines. Ozaye ko critiquer mutu, aza mutu mabe akoko kakutu te mutu wana Fayulu. Kaka lelo akuta ina Tshisekedi Fayulu abimi mutu malamu. Peple d'abord akomisi Fayulu mutu malamu, ye mutu bandeko kritike ye lobi awa. Hey! Politiko boza ko sale za pasi, No, politike leki bilanga na pasi bande, kona nga politike leki bilanga na pasi. Awa siko bomoni nengi nini ibo ko itilize. Boza ko itilize bokechu, boza ko itilize bakombata, basa ye labino, propagande. Zoka de boza na bajena na bino mususu, n'est-ce pas? Siko bango bako mbatu mabe. Fayulu, bolimbo ko misemu wana malamu siko yo, n'est-ce pas? Parce que bo zomo na nengi ni bolimbo itilize Fayulu. Na politique c'est comme ça, on utilise les gens. On vous utilise lorsque, okomi lokola, ozasu na valeur te babwa, kitu zango papier ya toilette. Papier ya toilette soko zi yango opanguzi. Ale, okopanguza nango de fois, lisusu te, tako komi salito sa nini, obwaki. Alors, nde model balimba sa Fayulu. Fayulu fungola matoi, fungola misu. Parce que,
il dépense si quoi surtout il y a Tshisekedi ils ont un problème na peuple ils ont un problème sérieux na combattant parce que ils n'ont pas encore éclairci beaucoup de choses donc yo fayulu awa olingi omitia na kati ya makambo yo pona okende ko récupérer moi ba miette oyo Tshisekedi akokwe isela yo tu auras des problèmes sérieux avec le peuple hein? Parce que nous attendons que ces gens viennent nous rendre compte. Baya ko bisa soma kamunini ba zanango na kati ya agenda na bango caché wana. Vous voyez? Parce que Caleb était à Belgique, il est allé voir Tshisekedi. Bazana ba agenda caché ba twana ebele bele na se. Bazana ba biloko ba bombi na se ba tapi na bango. Faut pas bimisango ba expliquer peuple. Yo sikoyo, hein? Omoni ba politiciens bazanga maturité, hein? Yo fayulu omoni yango occasion okende kolia bwa mwa ba mieti wana soki ebebeli bango eh, noki bako sa rakroche wapi yo skofa yulo mwone opportunite okende kukuta na na Tshisekedi po oluka kolia bwa mwa ba mieti na bango eh boza makasi politiko yo eh komi lokwa ba film a prolongation kwa ba match a prolongation toza na bino toza kotala mukie toza kokoba me ete a IDPS parce que IDPS nde esali désordre na kati ya opposition IDPS nde sali désordre parce que tangu baninga na bango babande ko luka bango balobi ke comment on dit opposition il faut esala union parce que nde ensemble lokola mutu moko ba solola na mungongo moko lokola mutu moko IDPS nde esiye na désordre na kata opposition parce que IDPS nde boyaki union IDPS nde esali kale ya union na kati ya opposition parce que ils sont convaincus que Bako, et puis ce n'est pas moi qui l'ai dit. Bango moko balobaki yango bimaki awa bakomaki yango que ils peuvent remporter ces élections eux-mêmes. Si ko toyebi te ndenge boko remporter ba élection bino moko, boko mususu ko lukalusu wa poza yango, bolingaki kokutana na bango te. Ah, bato ete ya bino.